Yeke plus plus motuna ya lelo etunami epai ya nani? Tolanda pe te decouvrir yango ensemble. Eloko eza nango te bulu yeke nde kindoki kati na nkolo. Bonjour bana kin bana de partout eza ya bino Saint-Fiche Parombolia naza na question moko nalingi natuna na bulu yeke écureuil écureuil ezali écurie ya bana mibali oyo bamelaka diamba to ya bana basi oyo batongaka bato opesa nga réponse merci. Écurie eza kaka eza bato bafandi esika moko bengo écurie nde totelemi boye eza écurie écurie eya te ya ba mibali bazalaka mpo bato babelaka diamba te eyaka esika bato basangani esika bato basangani ebele yango wana écurie. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ba ecurie eza ebele, ba misusu ezalaka groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba, ba misusu pardon ba misusu eza ecurie ya bana basi basala mobulu bakendaka kotonga, c'est ça ecurie. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie elingi koloba eza bato groupe oyo ezali bato baza ensemble bazotambola ensemble basali groupe na bango baobenga yango eza ecurie ezala basi ezala mibali ecurie ya basi ezali ecurie ya mibali mpe ezali. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie eza groupe oyo bato bazala ensemble, ezala bana basi ezala bana mibali, yango wana nde babenga ecurie. Ecurie eza groupe ya bato oyo bazala ensemble, ezala bana basi ezala bana mibali, yango wana nde ecurie. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie ezali eloko moko boye ba jeunes basali mwa clique moko boye tantot mwa clique moko ya mabe yango tantot okobenga ecurie soki eza ya bien ah, tantot mpe lisanga tantot mpe mwa lisanga yango tokobenga soki eza ya bien soki eza ya bien bakobenga yango lisanga soki eza ya mabe bakobenga yango lisanga mabe. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie ezali lisanga te, eza esika bamelelaka te. Yo olobi ecurie ezali lisanga, esanga kaka lisanga, eza lisanga ya nini? Ezala lisanga ya nini? Eza kaka lisanga. Ndenge tozoloba lisanga lisanga ezalaka kaka lisanga yango tobengi yango na français kiri. Yeke plus plus ne tombera jamais, ça c'est l'original, parole du maître, ça parle plus trop. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître. Bino moko bomoni ndenge bulu eke ekotelaki bino na bandako bokatani bapanzi boseki na ntango bosekaka Biso pe awa na magazine Kin L'artiste tosalaka kaka lokola bino kasi bobosanaka te ya kozwaka papier pe stylo pona ko noter bosimba pe bo comprendre soki pe boyebaka te ecureuil ezali nango ecurie ya bana mibali bavandi po bamela diamba to pe bana basi bavandi pona kotonga te kasi boyeba ke ecureuil ezali animal mammifère moko ya mukie azalaka na mukila mulayi azalaka pe na forme ya puku okozwa ye na zamba ye nde babengaka ecureuil na banza bo comprendre Pe bozui leçon. Bomoni ndenge tokomi na suka ya journal na biso ya mokolo ya lelo. Kasi tozali na ba page rose oyo. Joyeux anniversaire na Laetitia Nkutu oyo abotami bongo mokolo ya lelo. Tika ete Nzambe abatela pe apambola yo na bougie moko obakisi na mokolo ya lelo na part ya maman Sandra Nguli. Nzambe apambola yo. Soki bosepelaki na edition ya mokolo ya lelo bopesi merci epai Esperant Kabemba garçon capable Ye nde akumbelaki masolo po bozwa nga na ba ndaku na bino. Na sima ya camera, tozalaki bongo na Victor Jonathan Sukami, le garçon capable. Ye nde asalaki que non akamola nga beaute mpo bolula nga na bandako na bino. Na montage tozalaki bongo na Heritier Mbula na Innocent Matengo, bango nde moto bamontaki journal ya lelo mpo ekoma na bandako na bino. Toloba lisusu nini? Tika topesa mbote ya kilo epai ya bureau 2 na Matete, kuna balobi Muze Mutamba, yo ozalaka wana mpo na kogarde. Tobosani te Koko Pezo na Matete, tala kaka yo ozalaka wana pembeni ya la polyvalente. Toloba lisusu nini? Ya koloba tosi toloba, me tolobaka kaka mpo esalaka eloko. Tout travail mérite bien son salaire, baloba n'importe quoi dit. Bakotuna ngulu eh. Lokola mpe ngulu alobaka na ye te, seke bakodunda yango. Nga na bino tomonami kaka mikolo ezoya mpo osala eloko. Oboyi, obimi na oboyi te.